Tongo Liziba TV, Tongo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ala lelo kobebi sa réputation net ya Lekechu na makambo utaki le kanet ya ndeko na biso grâce temo. Après c'est toi qui appelle kokota na makambo ya mabala batu. Grâce temo na mobile ne ba oyo kanate. Couple nini ezanga problème. Couple nini oyebi sanga na mokilo ke couple oyo vivara bien, problème ezalaka te, oh boye même ba couple présidentiel ba problème ezalaka. Mobali ya grâce temo azabi loba loba. Mobali ya grâce temo azabi loba loba. Oh. Ah bon? Ozomona ka ndenge azana mayele belé na mutu, mais tika apea mo Lekechu calme. Dans Lekechu ça soli na mo mobali. Oh mobali na Lekechu abwaka ya Willy Musheni ya Willy Musheni etolo mo boy. Babi o Lekechu azo mesurer boka ya Willy Musheni. Non, eza façon Lekechu ayambi ndeko na biso grâce temo. Parce que na yebi histoire ko bien na sola ki na leki na ngai grâce temo. Abia loko mobile na silika ki poitine de la Lekechu vidéo. Eza émission oyo grâce temo aya oyo Lekechu ayambaki grâce temo. Déplace mobile ya grâce temo. Azwaki numéro ya Lekechu azalaki na besoin mwasi na ye a apparaître nanu na ba émission te. Asilikaki nde asali petit vidéo atindeli Lekechu. Lekechu pe na kisongi songi na ye na démarche na ye na molimo na ye bapesa ye soki tika Lekechu ya ndenge nini Lekechu azwika même vidéo alobi koma atindeli nga tika na pesa pe baninga na ngai bapanzisango batala mais salaki na ndenga mabete. OK. Bato siko bakomi considérer neti mobali wana akoma bimana Lekechu atindelaki Lekechu po Lekechu amona pena ya solo ya kabona na grâce temo. Tandis que azalaki atane attention na te attention ezalaki asepela ki tenenge Lekechu ayambaki bon Bokechu kutaza musicien liboso oya banda ko bima na ba danseuse parce que Bokechu azwaka mwana ana ni amarkasona oya fundi kofi abanda na mouvement Bokechu nde mutu asala ba dévergement Bokechu nde mutu asala nyoso ko lakisa e pena ke ekotite tocha so inde ekotite eza bokute awa yo lobi ozi message ya lwambo ayebiso oyemba zembo pona makambo ezoleka na mboka obosani ke soki mboka na biso pasi eza lelo obosani ke bande pa fatite donc ngana kote makambo politique te ngana asa mamati ala mwana aza exemple à suivre te tosongi sela epe na ba vidéo erabinaka mutu ashi likolo ana erekenda boy soki photo pe na ba beti ndenge tsala mwana bwaka likolo boy soki photo ba beti eloko nini tokomona eza libabe ou bien eloko ya bénédiction abi lokotaki studio te monaki ba pasi te oyembela biso zembo voter Kabila toko vote biso nyonso Kabila na Congo kaka ya fatia ya koti pe asela bokonzi na ye yo lobi lwambo ya bisinga na yemba souffrance leki makasi bongo yo yemba ka voter souffrance ezalaka te mama tala mwana distraction to lingi yango lisusu na Congo te mide makambo ba viol ki azwaki ba danseuse abeti un coup ndenge ye moko ayemba tiki yalo poso ngomobi oleka la malemba osokuba donc ba un coup wana yango lelo créer kofi justice ya munene kuna na kaipongi te bena biso kofi alobi nazana mikumba ebele nalingi pena mutu na ngekoma na kimia nalingi na bandola la pongi na nga à l'aise donc mikumba o kofi akenda kotika na maya kamba yoko tuna nga te soki eza kisi ubi eza kisi te bato baolanda biso monde entier bayebi mikumba o kofi akenda otika bayebi mitu musicien ya solo oyo bakoki kokanga lelo na poto eza Bokechu parce que Bokechu alakisa biso danse oyo babinaka ya bêtise sundama wana eza nini mama pesa biloko ya sima ozo comprendre donc Bokechu alakisa biso position ya biloko ya sima biso toyebaka te ke mwasi azalaka pe elengi na sima toyoki bakri ya Bokechu ale sundama omoni sundami ozo comprendre omoni mama nayebisi yo FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis.
nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi bwendeni awa ka place makepa ye bayibi nga mbongo nanda makambo mbongo sala ngo awa namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de nanda agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa sur avenue Victoire numéro A40 dans la commune de Kalamou, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga pe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozala baboye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur À Lubumbashi sur l'avenue Chef Katanga numéro 5 au centre-ville, au Lualaba dans la ville de Kolwezi. Voilà, grand merci na babone nyonso ya Congo Liziba. Merci parce que vous avez belé au boyambara biso na banda kuna bino ezara toujours esengo makasi de boyambara biso na bapale na bino sans pour autant to beta porte. Oza na bureau, oza na ndaku, oza na musala partout, oza na ndabiso. To pesi bino merci mingi parce que vous pesa biso toujours confiance. Na musala ozo continuer toujours conseiller la bino. Voilà. Na numéro na biso asika ya lelo to uti na biso parti par là to uti vraiment ma découverte belé na Kinshasa kaka tourner na musée na biso sika bakunda papa na biso Etienne Tshisekedi to uti kuna avec mon invité oh d'ici là boromona ye ne senga peut to ko kabona bongo te parce que pour voir ce qui se passe sur internet na actualité nyonso ozo le kana et senga quand même micro na biso to poser moi quelques questions pour quelques éclaircissements na marambo nyonso to mona sur internet. Voilà. Jonathan Dario, Simi Bilili à Congo Liziba, je l'ai invité là, je suis avec Ken Piana, déjà dans le Sambote. Bonjour Ken Piana. Ouais, bonjour Laurette Aruna, bonjour na Basali Nzambe premièrement. Na pesi prophète Emmanuel Dodi Bambote, prophète Moïse Kabodi na Londres, Mama Side Jimampata, en tout cas Mbote na Yomoko, Mbote na Congo Liziba Mobimba. Le Kétu va bon séjour na Soudaf, donc Mbote na Jaël Licho, Ayambela Ebisope le Kétu. Ok, voilà vraiment, merci beaucoup Ken Piana. Et avant tout, mon émission na Bisso, nous avons fait Mbote na Ngai na César Passioti, le Boko Yanzambe, Ange Libre. Mon papa, au Azabongo na Katia, Kolwezi, na Pese Mbote Belé. Et la fondation na Bisso Mounene, on a betaka soto, c'était plutôt, les Arawana juste Pona, pour sunga ba orphelin ba veuve ba to nyonso baza ya pasi en tout cas yepena moi 10 francs na zwaka a partager rango na bato baza na yango te FBT non on a FBT on les a li fondation César Passioti et puis na bosani te bongo FBTP au lobby papa na biso Paul Fikipo mobali ya bato motema ya mama Nathalie Fikipo na pesi bango bambote be na agence de biso FBT Misalande. Donc aux ana moi Colino aux ana moi mbongo na bo hésiter te na agence Hollandais boko ça la ba transfert na bino ya makambu nyonso. Voilà Ken Piana plaisir à toi yamba yo yebisa biso na santé za boni makambu nyonso ça va. Oui, santé za posé makambu tu posé to tambola na ngolu ya Nzambe. Nzambe va permettre tambola aux ana santé bien il faut qu'on remercie Nzambe parce que lelo ndenge tozanga na oboye eza nango ka Nzambe alingi tozala boye parce que belé bana ba hôpital et belé baza ba prison et belé pe bazwi makama ndenge na ndenge mais biso toza bonne santé toza bien sans problème en tout cas Nzambe anazwaka lokumu. Voilà Nzambe azwa lokumu na nyonso parce que ndepe mopesi pema mopesi bo moi totemi bo eza grâce na ye. Ona Ken Piana loko tokoka kotika ngote parce que moi bato belé ba bengi nga en tout cas bato ba bengi ngai nango senga quand même na partager na yo likambo oyo. Tout le monde qui est artiste, c'est un Koffi Olomide. Ou un problème parce que nous avons un dossier. Jusqu'à preuve contraire, dossier au Katama, le 12 août, je crois, le 13 décembre, nous avons un vraiment dossier. On a un sort et artiste la biso. Mais tout ça, le cas bien, artiste la biso a retrouvé vraiment liberté totale. Parce que jusqu'à là, ça a la liberté totale. A retrouvé liberté totale. Mais nous avons un artiste awa. Concernant nos accueils annulés, ou alors quand bête episode tout le monde qui va propagande, n'engagé ko sala, publicité, spot, makambo belle tout le monde qui va artiste belé, ou on ne peut que soutenir concert wana. Du coup tout le monde qui va annuler qui concert wana. Azonga ko zonga na Kinshasa bwe, ye wana direction Nkamba. O akeko tika nyonso. Donc nyonso akeko tika kuna. Est-ce que oza se pene mo pa ke on est balo bakeo
ake kotika neza pa ke tika so poto mona be lingwe ba kena na église walesa mais otika onde ba tika na bango te. Bon, premièrement, nous avons Koffi Olomide, oza légende ya musique na biso, aza parmi ba icône ya minene ya musique na biso. Na kopesa na courage, na féliciter yepe na art ya munene oyo asalaki na église kimbangiste ya bandeko na biso ba kimbangiste. En tout cas, ngana oloba Koffi Olomide ba problème nyonso tu o ezoela ye ezaka ba problème eyela ka biso batu mutu nyonso tu ozo vivre okutana toujours na ba problème kota la vie na biso Koffi Olomide wazwi dossier munene na France kaka bana oyo ye asunga na mokili kaka bandeko wana nde lelo bazosala ye mabe ye moko ayemba ngo pe na banzembo Koffi Olomide makambo nyonso ezoyela yo il faut osibir parce que ça makambo oyo yemba na banzembo na yo surtout zembo ave 12 yo moko loba tanga nombo ya bato yo sala bango mabe et pourtant basalisa yo donc soko tangi nombo ya bato oyo basalaka bato mabe ezaka nombo ya bato wana oyo osunga donc Koffi Olomide nyonso oyo azo sibir lelo eza makambo asa yemba ngo na ba disque donc a trouver ngo normal bandeko oyo ba créer Koffi lelo plainte ezaka bandeko ya salisa eza batu ya balabala te eza batu mususu te ezaka batu ya salisa batu afuta ba salaire batu asunga bango pe na ba problème ebele ba yela parce que ba musicien ba danseuse ba beta na ba orchestre batu soki matanga eza na famille ba kolela toujours pas ba président donc côté là déjà ba biloko wana esa la passe lelo Koffi Olomide bato bake kofunda ye ezaka ba danseuse na ye côté wana esalanga passe parce que biso pe toza ba entreprise to gérer bato un jour peut-être ba to ba travailler pembe na biso soki basali biso art o basali Koffi et kozala vraiment mutema passe parce que balobi zwinde ke tshako ko sekate parce que biso pe toza ba entreprise soki tolongwe côté ya dossier oyo ya Koffi Olomide makambo ba viol qui a joué ba danseuse abeti un coup ndenge ye moko ayemba tiki yalo poso ngomobi ole kala malemba osokuba donc ba un coup wana yango lelo créer Koffi justice ya munene kuna na kati ya France menga na osenga bandeko na biso basi boza mitema mabe aboka ki bilengi ya ba un coup ango bokreelaki yango dossier te na Kinshasa bozeli bokende ti poto en tout cas eloko wana yanonga masolo ngunda nde comme nde bato bagenda na bapoto so baboka ngunda na bango mona bakosela nsu mukonza mboka makambo bazolukisanga kuna bato bakubamba dossier kasi bino boyebi ba biloko wana ke chaque mutu so ake poto alukaka anglais na lukela ngunda parce que au lieu to sala ba émission bele to multiplier ba émission te expliquer mindele ke bana wana bazokosa bazo flatter bino mindele po baluka ndenge azo mikanda tozolo beloko wana te donc ngai na olobaka en tout cas fe na mopao oza nzambe oselo grâce dossier ne koleka nango en tout cas soki Koffi asungaka ba danseuse wana te en tout cas ba danseuse ba organiser mais soki Koffi asunga bango asunga ba famille na bango en tout cas na asi nzamba abundela Koffi Olomide tokende siko lisolo tunaki visite na ye na kamba en tout cas vient na Koffi Olomide nga apesi na nous premièrement na nous ba courage kotala na age Koffi Olomide akomi nango a comprendre que ezana biloko ya mabe o azana ngo na nzoto ezana bosoto o ezosenga ifoko sukola ezana makambo ebele ya mabe o moyena lobezate parce que eya koma ba procès moko bo judiciaire donc ndenge ye moko Koffi a reconnaître que bapongi alala kate azana ba charge ebele mikumba minene na mutu o ayaki kotika na kamba en plus kamba ngo pe eza divisé. Est-ce que Koffi kamba o akendaki na première kamba est-ce qu'on akende pe na deuxième est-ce qu'on akende pe na troisième parce que il pas qu'il na bakamba nyonso parce que ya lobi aye kotika makambo nyonso pa ya papa Simon Kimba ezaba kisi te mama mutu aka kotika biloko mususu te dossier na wana ya poto yeba sambela mutu aka kotika biloko mususu te neti ngandenge na abwe na mukumba moko te o elalisaka ngai pongi te pe na biso Koffi alobi nazana mikumba ebele nalingi pena mutu na ngekoma na kimia nalingi na bandola la pongi na nga à l'aise donc mikumba o Koffi akenda kotika na maya kamba yoko tu na ngate soki eza kisi ou bien eza kisi te bato ba olanda biso monde entier ba bi mikumba o Koffi akenda otika
bayebi mikumba wana très bien donc yoko lukate olobisanga ke Kofi asala kibo da mikumba na ye wana amonaki be église na Kinshasa ko simba te ifa kende nango tina ma akamba donc ye moko ayebi ba mikumba na ye ko akenda kotika mais félicitations quand même félicitations parce que mutu nyonso to lukaka abwaka mikumba azopema. Combien d'artistes et musiciens mboka na biso bakufi na mikumba na bango na nzoto? Alors babongo aketika mikumba wana. Et bon pourquoi akoke kotika mikumba ngofaki na Sindi pembeni? Bon, côté landé ko kende na ena Sindi peut-être kozala ndenge bana basi bafundi dossier na France ake pokuna Sindi asa la prière ya kosenga nzambe afrape bana basi wana po bana basi na bazami tema mabe wana po asa la fo Silinda sa bona zema kambo mère apalende po asa la prière wana po wana penande zema kambo mère apale fo chama bolongo na sebongo Silinda za na azara na chanteuse kuna e makambo wana otale nani. Bon, parole Sindi ajuaka na lupango ya viena nga mopa mokonzi nga na yebi yango te yo zolo ba ifaki akende na mère apale ndeni akena Sindi nga na yebi ka Sindi ayembaka na podium ya quartier la te na yebi ke Sindi zela na nuzela il faut Sindi ake kosambelela yo na bi normalement na kosambela il faut mère apale nda kende yango na bibo role ya Sindi pembeni ya Kofi ti bazaka na ba mon fleri makambo na bango ebele o elekaka police nga na yebi te. Pourquoi Kofi Olomide atiki mère ali ya amemi Sindi? To yebite ba relation o ezande o ya musique, ba relation na bango mususu o ba nango o epouser Kofi amema eti kuna ngai vraiment côté wana na yebite mais Kofi Olomide ye moko ayebisi ko il faut to lukato sangana. To kende to tia Kofi miko ke bien na biso mopao to ana besoin ya koyeba. Pourquoi mère ali atikali na poto yo memi Sindi na maya kamba relation na yo na Sindi a part musique bozaka na relation nini Kofi na kopesa biso ba raison nga naza mieux placé te ya koya loba na place ya Kofi donc il paraît Kofi kuna kenda osamba batuni oza père de combien d'enfants alobi ya bota bana misatu siko il faut tout na Kofi ba Aristote ba Rocky ba Kachaka ba samba cha lobi azana bana misatu OK Kofi asambi azana bana misatu siko bano to sito yoka na bana mususu lelo balela ke non papa na biso to besoin to sala na test ADN bana wana baza bano Kofi a reconnaître bien reconnaître te faut luka to sala émission na Kofi eloko nini pour ça kio pour reconnaître bana misa tout tandis que oyebi ki ozana bana ebele na mokida ebele na mokiti donc Kofi Olomide faut luka to sola na ye akopesa biso ba raison parce que lelo to landa quand même procès à 100 jours et batuni papa na so Vital Kamerhe ozana bana combien atanga kina bana ya mida tena liste na ya tena liste sali wa totalité nombre ye mulai parce que faut luka to yeba soki confiance na 85 enfants comment c'est 85 éliminer pénal c'est 82 enfants à reconnaître qu'à 3 enfants donc faut luka to yeba pona nini art wana salemaki donc côté wana vraiment ngana osenga biso ba journaliste de donc ça on a tout le cas de poser Kofi ba question là so atanga ki bana peut-être atangi na ndenge femme légitime na ye ezande o bazena ndako yango atanga nombre bana wana siko na ebité wana il faut que luka ba raison ngona munoko na ye moko Kofi Olomide na azami placé te ya yo la vie privée ya mutu na banda ko détailler alobaki boy pona boy avec beaucoup de respect on appelle ça Kofi Olomide o aza icône ya musique na biso o ya beta musique koleka ba musicien nyonso ya Congo depuis Congo e banda muta beta musique neti Kofi Olomide azalaka te mutazana ba rumba ebele neti Kofi Olomide azalaka te muto ayebi koyemba makasi na Congo neti Kofi Olomide abotama pe nanu te donc nazana droit ya ko critiquer muta munene neti Kofi te muto aza professeur ya musique depuis musique ya Congo e banda neti Kofi natika la mona été donc nazo pesa vraiment ba respect belé. OK, voilà zo pesa ba respect belé. Mais dans cette interview moi au karma pas lobby que non, yé. Parce que artiste surtout lobby que ba sera kaleta que ba danseuse avant d'ana bango ba bazana ndaku na bango ba tchara ba danseuse ba vanda ka et tout. Mais karma pas cette interview moi zo ba ke yande ko vanda ndaku moko na Tatiana Cruz. Bazaro va ndaku moko na Tatiana Cruz mais en aucun jour à côté à Betty Tatiana Cruz porte à chambre. Autant que moninga na zona ba dossier ba mo ba danseuse. Pourquoi on veut ça di solo ndenga ko loba ke non? Yé azaro va ndaku moko na Tatiana ma Betty la chambre. C'est par là que ko comprendre artiste ngalo ba biso ne bon ngana yebi makambo karama pa te mais karama pa pe mutu azoya kokota badosie yango ngana osenga mpe karama pa mikolo ezaka système pièce contre pièce karama pa soki azongi Kinshasa ngana osenga totiela ye bible totuna ye
yo na cuisse de poulet est-ce que bosala eloko te donc soki asaute bible c'est que basala te soki akoboya kosaute c'est que ekomi mwa suspect donc bango nyonso tu bamusicien ya Congo bango nyonso tu na bao bakangela badanseuse na ndako na bao bakangela danseuse na ndako te leader nyonso ya muziki ya Congo abamba danseuse donc leader nyonso kolongola moko te kobakisa moko te leader nyonso tu aguta danseuse donc wana babambelaka kofi te mpo kofi aza na procès bato bakozala na baprocès eza bango nyonso to en général kofi kaka nde alati ber toloba teke kaka kofi nde mutu mabe balider nyonso ya Congo leader oyo abima na danseuse te aza te okotengelanga aza te kuta kotikala mpe kozala te voilà leader abima na danseuse oyo abima danseuse te aza te mais totali wa yambo kuna biso bakatela kofi mpo na ye mpenako bakata ta 50 so bakati 50 wana mpona bango bakombata baosepela bon Boketu kuta aza musicien liboso oyo abanda kobima na badanseuse parce que Boketu azwaka mwana wana nani amarakaso wana oyo afundi kofi abanda na mouvement Boketu nde mutu asala ye badevergement Boketu nde mutu asala ye nyonso kolakisa ye mpena ke ekoti te totia soyi nde ekoti te eza Boketu ozo comprendre da Boketu aza exemple à suivre te parce que ti mwana wana ye ba BCBG ake ba quartier latin amibebelaka na ye DG pa Boketu donc kutu musicien ya solo oyo bakoki kokanga lelo na poto eza Boketu parce que Boketu alakisa biso danse oyo babinaka ya bêtise sundama wana eza nini mama pesa biloko ya sima ozo comprendre donc Boketu alakisa biso position ya biloko ya sima biso toyebaka te ke mwasi azalaka mpe elengi na sima toyoki bakri ya Boketu ale sundama omoni esundami ozo comprendre omoni mama nayebisi yo Boketu premier nde alakisa biso ke nzoto ya mwasi ezalaka elengi na sima donc azwi mwana wana danseuse amaraka so abetisi ye basundama sunde mama ye sikoyo abosani ke ye nde adeverge mwana afundi kofi wana ele pena akolandela mutu très bien akolandela nde Boketu nde ifakangama bakofi baa bainocent na badossier oyo badanseuse parce que mwana oyo déjà Boketu abebisaki apanzi matrice apanzi nyonso ayeba kofi ya kobeba sikoyo bo toyokaki oyo asala accident esaki nde nini heureusement ke ezalaki na mambo lokuta oyo ya kofi wana ezalaki kasalaka accident te ngaka be eshoka ngaka ezambelanga nzela kamba ngo ebituka kobaluka lisusu akuna ti tosala na yo émission awa oyebi ke kofi aza bogar oyebi ke kofi aza loketo elengi makasi oyebi ke kofi olomide aza sexy na loketo makasi donc bino bana basi nanu boka eke kofi asali accident epesa ye bino nanu vertige ya makambo ebele borevaka na nzoto ya kofi donc nga na aloba namonaki yango kaka besi wana eyaki mpo batumola milimo ya bana basi mpo batala esprit ya bana basi soki balingaka kofi mpo balingaka kofi te tomoni na batiktok tomoni na bafacebook degre bana basi bazolela mpo bayokisango kofi asali accident non namona bato baolela musicien bongo te dans le vide donc yo oyebi ke Kofi Olomide Loketu pete talaka na age na ye wana déjà Kofi Loketu ezobaluka kaka bona bu Jeanette Kofi azali na Loketu te donc Kofi umela place ozali en tout cas fait na biso Kofi akokisaka santé na mokili aleka kutu santé esala biso ok voilà clôture na biso dossier ya makambo ya Kofi tozozela kaka verdict oyo ya suka oyo eza le 13 décembre bakoka ete en tout cas bakoka na bango ete biso nyonso ekokita oyo tona besoin artiste na biso azala à l'aise azala na kimia bastress wana nelo dossier eloko nini esilaka te kimia yesu kutu esilaka nous espérons que dossier oyo mpe ekosila mais tovandi toleli tolamuki tomosi mama biso tshela mwana asusu namoni kaka azoyemba o te katana nukote oyo yemba boye tokaka kuna o azofunde pa lwambo banda lwambo akei mboka akenda mboka etikala kobonga te mboka ezobeba kaka ezoconsidere toujours kobeba toyebi ke mama tshela mwana auta koyemba mama kata na yo kutu kopozenga question tshela mwana te parmi bamama oyo babebisa bajeune garçon na mboka oyo parmi bamama oyo bapesa bajeune garçon baswafi na baconcert bamama na baza parmi bamama oyo babebisa bato bamoral na baconcert kobina kaka boye obini boye okosuka kaka boye me ye azwa likolo na esusu ata yo moko vraimen wana ozoteka nini parce que tala mwana
akomeka kutu kobunde président Fati te po président Fati aza président na biso ba congolais ameka na nzembo ya gratitude awa bakangi ekoyi makambo pardon nayembaki natanga ekomba mutu te awa yo lobi tozwi message ya lwambo ayebi so oyemba nzembo mpona makambo ezoleka na mboka obosani ke soki mboka na biso pasi eza lelo obosani ke bande pa Fati te donc nga na kota makambo ya politiki te nga na asa mama tiala mwana aza exemple à suivre te tozongisela ye pena bavideo erabinaka mutuashi likolo wana erekendaka boye soki foto pena babeti ndenge tiala mwana bwaka ya likolo boye soki foto babeti eloko nini tokomona eza libabe ou bien eloko ya bénédiction donc ye kutu atika na ye mpo alakela biso mabe na baconcert apengwisa biso donc atika na ye babiloko azoloba ana atika nzembo yango mpe tozela yango me ere ozoyemba nzembo olobi nga lwambo ayebisi nga na yemba kende yemba zala na courage ya koyemba mama tiala mwana soko ya mwasi ya solo kende kota studio yemba bamabe oyo mona ezoleka na mboka comme ça préparer ba avocat préparer ba magistrat na yo très bien to soutenir Fati yo kendo kota studio na 18 président Kabila kota ki studio te monaki ba pasi te oyembela biso nzembo voter Kabila toko voter biso nyonso Kabila na Congo kaka ya Fati aye akoti pe asala bokonzi na ye yo lobi lwambo ya bisinga na yemba souffrance eleki makasi bongo yo yembaka voter souffrance ezalaka te mama tiala mwana distraction tolingi yango lisusu na Congo te to respecter bakonzi ya mboka nyonso tu ndenge bato respecter président Kabila to respecter pe président Fati esa moment na ye totikela ete na ye asili sa premier mandat asili sa deuxième mandat comme ça to sise bilan na ye mutu kaka ne bandeli boye déjà comme yo lwambo makiadi kutu na lotie na ndoto bongo lwambo makiadi aleki Mobutu yo loti Mobutu te wazala azwa lwambo azobete fimbo nyonso ndenge alingi yo kendo lota kaka lwambo oyo loti wana oke olota lwambo ayebiso kende koyemba nzembo akoloti so ndoto kaka na moma oyo Fati odirige en tout cas mama toboyi distraction toboyi na biso distraction botika président Fati afanda nanu kimia botika président Fati afanda nanu kimia nga alingaka baprésident nyonso walai baprésident nyonso tu ya Kongo nalingaka bango yango bozomona RP président Kabila azalaki na baémission na so tozala kritike ete bongo président Fati aye nde to bando kimutema mabe ya nini lelo congolais andimaka kaka oyo azalaki nde azalaki bien tala lelo bato bakomisi Mobutu neti nzambe ke Mobutu nde adirija koleka bato nyonso tu ye nde asala soki bamiracle ndenge nini donc na Congo soki oza wana odirige nanu yo nde oyebi eloko te baoyo bazalaki liboso kaka bango nde bayebi totikaki motema mabe toencourage mpe bakonzi ya mboka totikaka bango mpe kimia estce ozoyeba ke soki biso population mpe tolingaka mpe na Kabila makasi Kabila alingaka alakisa so bavolonté mosusu alingaki ya mosu asala makambo mosusu ya minene na Congo koleka oyo asaliki bwandamu kofinga mutu chaque jour na Facebook kofinga mutu chaque jour na TikTok kofinga mutu chaque jour même na bamir omona pena kombo ya mutu bakomi yango na mir makambo oyo ozwa bana na ozipi baokitendi na misu po baleka batanga makambo bakomi na mir te siko balingi babanda yango esusu na moma oyo totika dis nauti na mozole ya papa na biso Etienne Tshisekedi ebeti makila na ngai elenge ya Nathalie na bi vio yo lelo atikala ye moko vio azwa tonisa fulu ya batu donc na mokili oyo na koti na monima papa na biso Etienne Tshisekedi na ye ko comprendre ngai le seul ami fidèle ezalaka Jésus-Christ le seul ami fidèle o atikaka mutu te même ozana bomoi même okufi le seul ami fidèle o atikaka mutu te ezaka Jésus-Christ dala papa na biso Etienne Tshisekedi azalaka na 10e miri omona pena bato batondaka liboso ndako na ye plein chaque jour chaque ezala dimanche bato bazalaka plein lelo pe na biso so oke place bakunda ye okuta mutu moko te parmi bato bazalaka koya kotondela ye liboso ndako population na nyonso
bakabwana naye bakendaka suko kengela ta place bakunda ete yango to ba laisser l'ami fidèle na mokili oyo toza ezaka Jésus Christ erozo pema luka oye belongi ya Nzambe yango na akumisa nanga Koffi Olomide atali alobi te nasali masumu ebele na blesse basi ebele na kati pe ba momi ebele na nyati ebele ekoti te donc nasali yango ebele siko nakende nange papa na biso Simon Kimbangu basukola ngai nyonso na bwaka bapongi oyo nazozwa te ngai Koffi chaque butu nazozwa pongi te mais soko lali okomona makambo Koffi atika misukabo alobi nyonso wana aza na besoin basunga ye abanda ozwa te mwa pongi ya moke sikoyo yebisa ngai sikoyo Congo na biso ifo tozala na bolingo tozala pena na bolingo akuna. Ok, voilà qui est un Congo na biso ifo tozala na bolingo tozo continuer non tozo continuer faut que mama tiala mwana tika distraction tolingi distraction te soki ameki kokota studio abimisi nzembo ba toluki ba video na ya mutu wa chitozaka place za boka likolo boy tokokanga ngo pena photo capture tokanga photo capture za boka mutu wa shabwaki likolo boy tozanga ka photo awa to bando publier na ba TikTok ba Facebook da atika na ye loko studio ya kotana pona ko critiquer makambo soit iza oyo lwamba ebisie atika na ye. Ok, voilà, j'espère que le message est à Royo nakanda pe ba photo ya MG30 oyo azalaka likolo produit ya tiala mwana nakanda pe tokozwa nano photo la mama tiala mwana so tokozwa na ba photo ya MG30 tozongisi yango lisusu oyebi eloko MG30 alakisa biso na produit manani nani atangisa eke ozobina lataka shipi epanzana lataka robe epanzana ti awa kolata sous-vêtement te nani ayebisaka ye tozokende malembe étape par étape. Ok, voilà. Yebisa tama so ke oza émission ken apesio devoir ba vidéo na nyonso ezali c'est oza ningisa loketu suka nango zali kobwaka lokolo ka lokolo na yo mama lokolo na yo mama ozala kobwaka likolo yango tokozwa yango tokosambusa yango. Ok, voilà. Tozo continuer émission. Continuer émission na yo. Biso. Bon, tu es dans dossier oyo quand même ningisa ki internet tokoki ko tika boite bi ko za mwa mobali. Dossier net ya ndeni ningisa internet. Yo kanano. Bino ba mibali boko mabezo mono boyo ka famela so mo boza mbande na quelque part. Mama. Olingi sikoyo o se poser question que ndenge nga na boye ba mona nga mobile emsu na PD. C'est que tokate émission to luka kwa moko nanu comme ça to continue après maman comment na misala o dépose mibali nanu zwa mutu neti ngai te kaka ndenge nazana soko lingi tokate émission ba place ya baka okuteze bela makambo da o mo vi poto continuer non na manque au respect na tiani yo ozana soif na yo so senganga ona sunga yo siko parce que les choses tourner za ozana soif na ebi ozana soif yo senganga na sunga yo non parce que mobali boye vraiment otuna soki akoza la PD c'est aussi ça question non yo taki makambo ezole wa internet ne bazako tshela leketute botala nanu misapi ya minene boye pena makasi botala pantalon na olata eseranga te po nazobanga soki nalati pantalon serenga batu bakima yokendo esanga na mwana ngana kozala PD nga soko olingi omona ke garçon aza PD te garçon aza machine pena akuna encore aza mipende no minene boye ngape naluka basi ya mipende minene na bambebo rose za na voilà moi na marié kasi yo ya kozo tumola ke koza la PD bon ok to ki marié la kisite ke okozo mwasi pe alibanda te mipendo za nango tika mipendo atiko betela on c'était bon to ke le vif to tala sujet mipendo ngo yo kasi ndenge yo provoquer nga boya après émission na kotika yo ndoki bon mipendo bena longwa yo kana to ke na sujet na biso kasi otaki quand même makambo utakoleka na ndeba ko baleke chose quand même petit frère na yo azande kono coopérer bien lelo ko ka makambo so le kana quand même na internet c'est babile quelque chose mobile grâce les quelque chose sali bazongi si boya kebwe batako finga bafinga kié réaction des akindengeni tant qu'il s'appelle confrère na yo tant que mutu no pe bosola ane bien non ezanango bilomo ezangatina leketu déjà
Batu bapanza sango trop leketu PD. Leketu ah olobi. Bon nga na chrétien leketu te kaza PD mais nga akuta garçon mo bo likola mbeta leketu azalaki likola leketu mais a moninga nde sinya salaka ya kokima nde kote ana na comprenaka te soki azalaki kosala nini likolo ya leketu kote wana nga na yebite osoko soki ekotaki te wana na yebite donc ndenge vie nanga kofiolo midayemba ekoti te wana kote ana vraiment na yebite mais kote la leketu boaza bon garçon eloko pe sala ka réputation leketu yango ebeba bino bolongola ka bilamba na misu na ye ye pas solongola bilamba na misu na bino azotele mate jamais azotele mate bino moko ba basi nde bokenda yebisa biso ke leketu yango aza mobali kitoko aza pe na nzoto kitoko mais nzoto yango ata tolongoli amoni biso boye réaction ezalaka te yango moni réputation na ye ekendaka mingi bongo mais kotala leketu boye aza vraiment wana mobali mobali pena ya solosolo mais il faut koluka koverifie nde soki kimobali yango ezosala bien parce que Cynthia Wadol alobaka balalaka place moko balongolaka bilamba place moko mais leketu atoshaka na ye mwa mwasi te bon kote wana nde nayebi te kotala lelo kobebisa réputation neti ya leketu na makambo eutaki oleka neti ya ndeko na biso Grace Temo aplesi totika mpe kokota na makambo ya mabala ya bato Grace Temo na mobali ne baoyokana te couple nini ezanga problème couple nini oyebisanga na mokili oke couple oyo evivaka bien problème ezalaka te o boye même ba couple présidentiel ba problème ezalaka même na ba royaume ba problème na ba couple ezalaka mais chaque mutu il faut koyeba kobomba ba problème o bwana ngo na couple mabeza nini mabezali mobali ya Grace Temo aza biloba loba ah bon ozomona ka ndenge azana mayele belé na mutu mais azape na berere OK kozo déjà vidéo otali leketu ayambi ndeko na biso Grace Temo parce que na yebi histoire o bien na solaki na leki na ngai Grace Temo abia loko mobile na silika ki poitine la leketu vidéo eza émission oyo Grace Temo oyo leketu ayambaki Grace Temo de place mobile ya Grace Temo azwaki numéro ya leketu azalaki na besoin mwasi na ye a apparaître nanu na ba émission te asilikaki nde asali petit vidéo atindeli leketu pe na kisongi na ye na démarche na ye na molimo na ye bapesa ye soki ya ndenge nini leketu azwi kaka meme vidéo alobi koma atindeli nga tika napesa mpe baninga na ngai bapanzisango batala mais ezalaki na ndenge ya mabe te bato sikoyo bakomi okonsidere neti mobali wana akomi obima na leketu atindelaki leketu mpo leketu amona pena asoloki akabwana na Grace Temo tandis que azalaki ata na étention wana te étention ezalaki asepelaki te ndenge leketu ayambaki mwasi na ye c'est tout problème moko te aza na problème moko ya grave te oyo bato baloba soki nde nini non problème ya grave eza wana te da batikaka mpe ya mwa leketu calme da leketu so asoli na mwa ya mobali oyo mobali na ye leketu abwaka ya Willy Musheni etolomo boye babi oyo leketu azomesire boka ya Willy Musheni non eza façon leketu abwakelaka na ye ya Willy Musheni so etolomo nani yango azoexplike bino ke soki moto abi etolomo nde laksi sexe ya moto eza sobrike moko boye abambelaka ya Willy Musheni abwakaka ye mais non ya na sensi moko te leketu abwaka bajoueur leketu bajoueur aza mwasi ya bajoueur nyonso ya mbokolo siko bajoueur nyonso soki bayobeta bamatch na bango ndenge équipe nationale ekutana awa garçon oyo bapréféraka atambolaka na bango mingi ezalaka leketu lelo atamboli na oyo lobi atamboli na oyo lobi atamboli na oyo lobi azwi mpe entraîneur ake bajoueur yango mpe basepelaka place bakolala leketu alala na ye na bango ezala no kolala ndenge mabe te basepelaka bazala na leketu ke na chambre na biso mwana mobali oyo leketu tolala na ye mpo ya mase biso makolo bien leketu alongola so non eza na ndenge mabe te zela te mama obebisa émission balingaka parce ke ye ayebi makambo ebele restaurant monene alambaka biloko ne propre kasi ayebi mpo osala manzaka azwaka mpe mokongo ya bajoueur azomasi yango bavise
So batu balingi leke tsala ni na mokilo bateko. Tekaleke chwa banda. Voilà to continue kai. To kena biso na suka ken piana. Ah nzambe. To mona kia makambo utako 2021 ezaka ya kokangama, ezaka likambo ya artiste na biso star na biso mnene bali popo ezaka makambo na video coupe to na tango lobela ngo te posa makambo déjà le cas nango. Mais to mona quand même on dirait mali le kotaka entre ena ba ne melo ko mona ki offrir mona na mutu. Moi na liboso ya mwasi keina Jeep ya Peugeot, je crois pas que c'est mon Instagram na mona na moka posta kiango Jeep a kitoko pena un nouveau modèle. Comment on a net ba réaction avant par rapport à marbo utia ko le kanawana. Na moni ba danki mwa ba sombi sika awa balingi batonga mboka. Mboka ezotonga makasi ya. Oh. Olo posa question ni soso. C'est que toi tika na biso. Non posa non. Ozo banga ba danki za kuna. Siko yo. Jibe asombela sura ya range ya nouveau modèle. Bolobela ngote. Te wana basika na internet. Ouais asombeli exaucé na ku États-Unis. Bolobela ngote. Héritier wa Tana dazu mwana na ye abota longoli braza yene awa tindi poto. Bolobeli ngote. Eza na ba artiste mosusu bana na bango po babota basundola na Turquie. Bolobeli yango te. Siko kaka ya Fali. Fali asombeli makosi sirange. To sala commentaire. Bolobeli yango te. Siko bana mosusu pesa ki Fali ya bakisi asombeli mituka. Wana eza vie privée ya Fali nga moyena kota na vie privée zate. Mais auto sombela bana na nyoso ba tipi ya sika. Fali asombeli makosi si Jeep oyo ndenge moko na artiste na biso ya bova zala tamba na artiste bova yo kisoni azu ya teki po Fali yo kisoni asombeli mwana. Siko Fali azu susu mbongo na ye. Asombeli mwana na epe ya liboso. Bolingi boko misango neti polémique. Fali akokabola bana te. Donc asala ki makosi akosala ngo pe pa bande kwa makosi ya basi. Eza na ndenga mabete. Eza na ndenga mabete siko nazolinga kokota biloko wana te parce que nga soki na lobby eloko moko boy unoko na ngeza la bololo. Ozo kapana danga linga to beta mingi beaucoup plus musique ya Fali. Ba trophée ya Fali, ba tourner Fali azosala côté wana ndena nanjaka pena bien. Côté ana pena na réseau na ka cria Pepe Kale. Soumare et nanger. O papa dangi. Parce que souvent nous quoi ça na bilo mo on na ko nanger te. Ah, ezalaka moi pasi parce que makambo oyo ya lobela bana Fali, basi ya Fali eza makambo boy e utato créer ba polémique ya somme en internet. Donc to lukato to lobela mingi musique ya Fali. OK, voilà to oui, vers la fin émission na biso to sisi na biso na éviter mo bambote na bato bolanda se poto 4 émission. Bon, moi bambote en tout cas na pesa ser pour les Lumumba RDC Monde bambote. Na pesa kokwa Fatima Kizembe bambote, venanga Gauthier Mascotte, venanga Jimmy Belau, venanga Louison Mbata, lipasa bambongo patron na Jobu. Lipasa bambongo patron na Jobu, na pesa bambote belé. En tout cas bambote na batunyo surtout balandi biso prince yawe le mystère Vexas. Adel Joko baku danger. Shadrack le grand manager. Shadrack le grand manager. Yebisa de game pro. Tozana yo kaka malgré na musika, Shadrack le grand manager tozana yo kaka. To bossa na jamais. To ebi ke place oza obi makaka en tout cas na pesi o bambote. Donc na pesi mbote merci mingi pa na yo. Ozo mérité merci. Longola na lineti, to si émission. Merci beaucoup na babone nyonso ya Congo Liziba. Longola na no lineti. Mon frère, bon séjour non habi ke kalate makoloza dana mabele mame. Et merci beaucoup na Jonathan Dario o asimi bilili bongo émission oyo. Ngai Lorette Aruna mère chef na bino na lingara bino tellement mingi et naza obligé aussi kabino on a vraiment une signature spéciale. À mon boss, à mon papa, César Patio, Tiango, Iloboko, Yanzambe, Ange Libre, Yayo Angwana, Boucle. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.